Après avoir livré un grand spectacle à niveau à Bercy le 28 février 2020, l'artiste musicien Fally Ipupa a signé retour na Kinshasa na concert monene auti kobetela biso bongo le 13 septembre 2020 na niveau ya Shark Club, concert moko réussite totale où on a vu l'harmonie, la communion oyo l'artiste musicien Fally Ipupa asi bongo kozala nango na public na ye tobengaka ba warrior. C'est la raison pour laquelle lelo toyei lisusu liboso ba télévision na bino. Nous vous souhaitons la bienvenue dans cette émission où nous allons essayer un peu de parler de ces concerts et pourquoi pas parler aussi de tout ce qui concerne l'actualité de Fally Ipupa et ainsi que de l'artiste musicien Ambazi oyo toza na ye awa na kati ya plateau na biso. Nde ye nazobaluka mama mpona kopesa ye mbote. Bonsoir Ambazi, le Neymar, le mondialiste, Le prince. Le prince Hassel. Boni? Moto swag po bosani. Voilà. Ouais, bonsoir Vincent Chiluizi, Vincent Chiluizi Bango. Bonsoir Anagari Diwantesa. Et puis namoni paro c'est ça ote qui momba. Ya azoza image na parler pas monter. Ouais, qui momba la voix du peuple et puis na ba internet tout balingaka cette chaîne YouTube et puis balingaka biso na bo balinga Aigle. Donc bah, bonsoir na bango en tout cas. Okimi te? Déjà timoni place na kimeli te. Ngai tante oyo te otika na poto. En tout cas so mpona kaka bandeko ya bacongolais nde tokutana ya bato mangala okokima no po ezalaka bongo, kima tikala na poto, omoni poto talaka kini wana tikala. Mais après, moi je suis professionnel, je sais ce que je suis en train de faire. Je pouvais pas rester na poto mpona bato babinanga na tikala. Non, nga naza na nga. Parce que natalaki na répétition moko boye, Fally azoyemba, osololi, oyebisi ke non, je suis conscient na mes deux pieds sur terre. Qu'est-ce que tu voulais dire par là? Ça dure nazo ça parce que nakoma nayebisaki merci mpo akomisanga mondialiste. Eyabi na nga soki oza noka calme, omona trop. Nga mpe nabisi ye prise toujours mes deux pieds sur terre, conscience ezosala. C'est-à-dire baleader na biso en soi, biso tozalaka mpena baindispensable te. Elaka question confiance na amour mpo moto oyo Fally Ipupa asala droit chemin. Biso ozala na biso te, abengabenga bato babeta, asala banzembo na ye, azala na album na ye. Tomoni ndo aleka na TV ba chéri fini kanga liputa mama, asala banzembo, album na ye, album ebimi, bato baye, biso mpe toya, toza lelo na ye. Lingo que sans biso il a existé, il avait déjà existé. Bon voilà, fana bon ntango azolinga biso tovoyage na ye, totambola na eza amour na confiance. Et après soki oza conscient, oyebaki olingi nini. En fait nga avec ma conscience totambola Daniel King presque monde entier. Et puis na ye eza na baobjectif, nayebi ke so naza na Aigle nafongola mpenza bahorizon makasi, esala biso bien. Yango bayeke nazalaka na makolo nanga sur terre, donc naopaniquer na rien jusque là mpo makambo oyo bamonaka oyo faire panikaka bato, on dirait mwa ndambo namoni yango, ata mwa 15 namoni yango. Ambazile Neymar, ozwi temps ebele na Fally Ipupa, mais na moins de temps on iro futi baniongo ya bapoto to tikala. Nazoyebisa Chiluzi, omoni yo lelo oyo peut-être les gens nous regardent. Obi na ye na poto dernièrement, otindelanga image moko, nazomituna tosala yango wapi, ezalaka wapi? Tozobina boye. Tozobina boye, ça date. Omoni ezo ba 9 ans passé, je pense. Ouais, eumeli déjà. Eumeli déjà. Toi quand même, t'es parmi les gens, excusez-moi, to nazotutoyer yo, vous êtes parmi les gens oyo bamoni émergence na biso, les gens qui ont aussi cru. Voilà, les gens qui nous ont fortifiés. Et on nous a cordon la chaîne, voilà, il y avait nous sommes en pembe. Donc, yo moni ndenge to évoluer ne to comme chilelo. Et ezalaka ba fruit de patience, ba fruit des efforts. Ou tu lobi ke to futi nafuti miss bapoto na bobi mo terme. Poto mbala moko futi. Ba nyongo, ben oui, à quelquefois les malheurs est bon. Parce qu'avec les 6 mois, les 7 mois qu'on a fait là-bas, ça m'a permis d'aller en Italie, en Allemagne, Suisse, Hollande, Belgique et totambola so na baprovince ya France. Donc en tout cas lelo, c'est pour ça que mibenga mondialiste. Donc ça va quoi. Ça va quand même, mais tokokota mpena na badetail mingi te, mais orchestre ya Fally Ipupa boni? Avant tobeta masolo ya. Ya baconcert ndenge eleki, tout ça, orchestre en général. Groupe d'accompagnement. Groupe d'accompagnement ya Tokos. Mais on nous apprend que de part ya bamusicien mosusu batikali na Poto, bazoaccuser ke eza na bato mosusu bakomi kotia bandeko mosusu bakale, bakomi kotia bango bamal à l'aise, ekomi kosala ke babanda kotika na Poto. Est ce que, comment vous trouvez? Parce que ezotambola. Gino Liaki, directeur na biso, place oza na biso moto, tosolaki nao déjà lobi, nasenga bazotanga yo, balobi yo motu ozotia baninga mwa mal à l'aise na orchestre yango. Bamosusu bakomi kobanga, babiki comme ye moto alandelaka mama baliste bamusicien nde baoke Poto, bakomi kobanga de fait ke aza déjà na relation na ye mabe. Soki azongi Kinshasa, tasu prochain voyage aotikala. Non, moto adécida na bavoyage to ezaka ye mo Aigle. Respect à mon vieux Gino Liaki Mbuza, c'est pas une raison, franchement. Biso tout dépend na ye mo King. Moto mosusu akozala na influence. Bato bazoaccuser Gino Liaki. Non, nazoya kosamba na place ya vieux Gino te, nazoya mpe kocontredire bato bazoya koaccuser deya te. Moi, je pense lalala lokola tobeti alobi les 13 concert ezalaki eke mpenza kitoko. Nandimi te bapublic oyo baremarquer ke jo mo azangaki. C'est très important, c'était qu'important, c'est ça. Nalobaki déjà na ebandeli, tozalaka baindispensable te, toyaka kaka na complémentarité. Oyo aye na brique, oyo amemi zelo, tout ça, comprendre. Mais maître Vas-y, vas-y. Maître d'œuvre ezala toujours Fally Ipupa. Baraison oyo baopesa wana, oh non, tout ça, tout ça. En tout cas, moi, je veux pas traîner sur le sujet. Pour nga déjà, moi mondialiste naza déjà vu que ça va, comprendre. C'est vrai, dans la famille, ça peut toujours arriver des problèmes ekozala, mais baproblème wana, biso toza mentor na biso ya Fally Ipupa. On ne va pas rester à accuser les gens au moment où Fally Ipupa aza. Si tu as un problème avec quelqu'un, va voir le chef, simple. Tino liaki a mutu lokola nga na oyo, nga na mpe tokobebana ti, nga mpe tokobebana, tokobebana elasi mpe tobebana te, tokoma mpe na baniveau te. Ah, vieux Patalia ya miziki. Mais après, soza baccusation, je sais pas, naosala jugement motu moko te. Mais moi, ce qui m'intéresse, Fally, il est vivant. Quand Fally a de l'énergie, quand Fally aza nano vivant, nga nazoka goût pour mosala ekosalama kaka. Ya bango flatteur. Mais etali bango, moto abengaka flatteur bien. Et puis, comment est ce que moto avi, moto oza flatteur te, oza flatteur te, oza motu te? Mpo naloba maître fana baka mokonzi abongi na lokumu, oso toflataka mpe Nzambe te. Non, ça tire, les gens oublient. Nga natala na télévision bakinshasa, baorchestre, bamasa na biso kutu bata na ata contrat moko te, bata na contrat te, bata na pour parler te, baki ebeta ata na Braza keo te. Toza na côté pour parler neti kaka tokoki kokende, baza ta nango te, babeta na Braza. Momona bamusicien na bango oyo kaka leader, mokonzi ayembayemba, Nzambe aloyembo, mokonzi. Tomonaka bosiko bino boza na Fally de so tobi ke Fally aza aigle, ezaka flatterie. Mpo biso neti ngai na bino ma losanzola mpena King nde basanzola na minti oyo, ye azomérite masanzoli koleka baleader, parce que to ya Congo, parce que c'est le seul oyo toza na ye. Je pas dit les autres sont faibles, non, c'est le seul oyo toza na ye à l'instant, azomema bato tour na place na créneau oyo toza nango lelo. Donc nga na flatteur te, je suis réaliste, je suis quelqu'un de vrai, je suis quelqu'un de vrai. Nasalaka mosala nanga calme, mamutu nazala mpe te genre bamission moke moke na lito ya mokonzi, papa mokonzi omoni kingani. Non, moi, je suis pas de ce côté là. Donc biso bato ya loyauté, tovandaki, tozali tala na biso, ekomi batika to renier, batika makambo wana oyo baflatterie bango. Eza mpe mabe te kozala flatteur ya mokonzi na yo. Mokonzi abongi kaka na lokumu, Vincent. Nga problème nanga ezaka moko: $200 nyonso ozwi na Poto ya baconcert nyonso obeteka Bercy nde. Na Poto bafuta na euro. €200. Siko €200, bilamba ebele naye pale, nakuti pale oyo namoni, naza nazomona salon na ngambu, salon mosusu na ngambu, malili depuis nayaki awa. $200, seke Félix abongisi mboka ko. $200 ezosomba biloko ebele. Namoni solo parfois ozobimisa awa kaka na $200 wana. Non, Vincent, yo kutu ozala, nga kutu ozobeta lisolo ya €200 mpo na oti Poto, mais yo ozalaka na Kine, tu roules carrosse, frère, tu roules carrosse na Kine. Yo kasi bato tu baa na Poto baza heureux? Non, yo ozalaka na awa na Kine, tu roules carrosse, tu vis bien, t'as ta famille, oza na adresse. Donc so moto adefisaki yo ata lipa, ayebi place ayo akuta o. Donc. Vie eza organisation, vie eza oyo balobaka te. Par là, na tuna, parce que d'autres gens disent que ceux bandeko mosusu baboyi kozonga. C'est vrai que tos'attarder mpena na sujet yango te, mais alingaki kaka kopesa, parce que yo oza musicien lokola bango. Bamosusu babi ke non, batikali parce que bazomona bazonga Kinshasa ndeni bazwaka ba 200 $, 200 €, après concert à Bercy, alors que bafamille ezozela bango. Ah, mais yo ye yo nangaki mpe nazwa mwa réaction. En tout cas, ngai je suis pas là pour na soki na début, je suis pas là pour parler. Nga naza bouche ya bato mosusu te. Yo sikoyo. Naza baresponsable. 200 € mondimi kozonga Kinshasa. Omoni mboka lokwa RDC, mboka oyo toza nayokuta saut de mouton, totikaki yango awa, tokende 7 mois après, nakuti yango kaka eza kaka baotonga kaka. Parce qu'en fait, toutes les richesses oyo tozala na mboka asi, saut de mouton ekowumela ndenge wana. Soki mboka lokwa RDC, ngana oyo tozalaka, bafonctionnaire bana banyonga ba 30 mois impayé. Bapapa na biso batangisa biso, bazwaka mpo bapapa bayi te biso masolo. Ah, biso awa 20 mois impayé, basali grève, mais tokende na classe, tozolia le bapère na biso soki baye bafa quoi. Oyebi ke papa ndenge aza, bazalaka na mosala moko, akendaka fonction publique. Mais parle, naloba nini, nakofunga mwa moke. Mbongo tu ofali mpo bafutaka biso, oyo nyonso tozwaka pembe na Fally Ipupa, eza oyo toyokana, eza oyo toyokana. So exemple napesa société lokwa Carrefour. Bato baza na Paris bayebi Carrefour. So tali l'État français akati na semi ya bato salaire assez, exemple à la limite aso 1100 € nde nayokaki. Bon, nana baprécision, je pense que kozala mpe kaka bongo. Motu moko asalaka neti na Carrefour wana, asala mosu na caisse, bafutaki 1100 ou 1200 ou 1500, mais Carrefour par jour recette na ye eza dans les millions d'euros par jour kaka, esalaka bamillion d'euros. Yo sikoyo oloba te Carrefour okotisa bamillion nde nafutanga 1100 mini. Non, ça dit tokokóma na niveau wana te ya kobeta masolo basalaire na niveau wana te oyo bato bakoma oya na télévision pour dire. Frère, soki ngosala comparaison ya bato baza bafutama bien te, il faut ya na bato bafutamaka bien, esala mwa comparaison bongo te. Très bien. Donc soki oyebisi bono bamusicien Fally bazwaki ka 250, 200 € na po to bafutamaka 200 €, mais yela biso mpe bamusicien oyo bafutamaka koleka biso. Po jusque là na mona mpe mission moko eleki na TV ta biso bafutamaka bien koleka bakingani. Biso kutu tozwaka yango. Nabetela bato mathématique moko na toloba loba awa ke bato ya mayele koleka batutu na poto, totika totia bavocat, salaire journalier na bango tamosu yaka 20 € par jour et ils travaillent 8 heures du temps. Donc ça veut dire que so tosali 8, 20 fois 8, c'est dans les 160. Nous qui ont fait un concert de 1 heure et quelques, on a gagné au moins 200 € au bolobana. Bana ba gagné après eza biso. Nous avons un contrat d'exclusivité. Tu fais un concert, tu livres un concert, tu accompagnes peut-être na disque, on te paye. Oyo nyonso lekinga azwaka bamillion là, ça c'est pas non. Bon, revenons na baurgence oyo tozalaka nango. Mama azobela, mwana azobela, babengani na ndako. Ntango apesaka biso, tokoma yango quelque part te. Musicien moko te afali Ipupa akopana Fally Ipupa depuis droit chemin ti lelo. Soki aye na télévision alobi ke bafuta biso bien te, azala maudit, azala maudit. Bamusicien balongo ebele, oyoka motu moko aleka na telefone baki bafuta biso bien te, parce que tosala, asala makambo toyokana, il donne basalaire oyo toyokana. Il faut pas faire plus oyo bozozela asala, akosala oyo toyokana. Plus na ezala nini? Na baurgence tozala nango. Soki combien d'urgence tozala na baorchestre? Quel est ce musicien akufela membre mo cher ya famille na ye epa Fally, azwa loboko ya prêtre te? Quel est ce musicien oyo azwa urgence? Toza kutu na poto, bana mai mosusu na kati ya kina bazokufela bandeko, mbongo eyaka, mais bazosala mosala te, bavanda bango na kina, parce que biso oza groupe de compagnie. Quand tu tournes, tu gagnes. Quand tu tournes pas, tu gagnes rien. Biso oza na structure orchestre te ke nini, tout ça, tout ça. Biso oza bato bazwi bakesala mosala mo neti ezalaka na Léopard. RDC eza équipe nationale, bajoueur na Congo baza ebele, mais bao bazwa bajeep oyo bazwaka eza bao bakenda kobeta. Nous, c'est comme ça. Tu tournes, tu gagnes. Tu tournes pas, tu gagnes pas. C'est comme ça la vie. Ambasile Neymar. Alors sikoyo nakóma na place babiki o 200. Non, ngai so bamoni makambo fi nyonso nazomene, salaire na nga ya moto ete eza moke, eza. très précieux parce que eza mbongo ya motoki. Mais après, na vie, nous sommes à côté de Fally Ipupa. Apesi biso baopportunité, bapesaka bato. Tokomisa makambo ya Fally Ipupa te kwa ya sika. Makambo eza ya kala, baorchestre te, bamusicien na poto, makambo tutu eza makambo ya kala. Mais alors biso, moto asala carnet d'adresse na ye na ndenge na ye, moto abongisa makambo na ye na ndenge na ye. Comprendre, tozali na poto, tozwa bambongo, mais après 6 mois confinement, moto ayebi ndenge agéraki eya te. Songo soki yo oza nango te, ekóma yanga te. Soki nga naza nango te, ekóma mpe ya yo te. Et puis bato mosusu bayaka na batélévision, bazolobaloba n'importe quoi, parce que bato bakenda bahistoire yango ya ba 200 euro, 200 nini, tout ça na Mosusu basali bémission, balobi ke non, monoko na bango nganga, botiaki bango tembe, babimisi bodio mpona kolakisa biso mpena ke ntango bandeki kobeta ntango ake non, bamusicien balingi bakima mpo bazozwa mongo mokie. C'est vrai que nangi na tarde nanga mi te, mais toconclure noka na dossier. Mais Vincent, comment est-ce que biso kutu toti kobeta Bercy, tokenda plus de 30 personnes? Biso kutu toza parmi orchestre oyo lelo evoyageaka mwa trop, eza na crédibilité. Bozoleka na télévision, vous faites des émissions pour dire que bamusicien ya Fally bakimi na poto. Même si vous donne des raisons, de l'argent, machin, quand vous faites des émissions, bamusicien ya Fally bakimi na poto, boyebi te baconsul, baambassade wana bana bato bayoka mangala, bayoka lingala. Tant bozopesa image ke bamusicien, parce que quand vous dites des musiciens ya Fally, ce sont des musiciens qui ont représenté la RDC. C'était le seul groupe oyo tozalaki na poto pendant confinement, oyo eza mpe na actualité. Quand vous dites ke bamusicien bakimi na poto, bongo bino bagroupe na bino mike mike ozoluka ndeni ekoki ebeta te Olympia, bazwa visa ndeni? Parce que c'est l'image bamusicien. Quand ntango bosala campagne, bato boyeba teke bosala contre campagne ya musique congolaise sans boyeba. Vous, vous taxez Fally, boza mpo bocritiquer Fally, mais bozo détruire culture sans boyeba. Et vous nous dites que vous êtes des intellos, machin. Et arrêtez, porter des costumes, des cravates, c'est pas être intelligent. Tu viens à la télévision, bamusicien Fally bakimi, mais les consuls, baambassade na tout, bana bato mangala bazoka. Ah, groupe bopesaki visa, oyeke bamusicien bango bakimi, mais bino groupe mosusu zongo toboya kosenga siko visa, bozwango ndeni? Bozwa te. Pourquoi? Parce que bokimaka na poto sans boyeba, bobebisa image ya culture ya mboka na biso. C'est malheureux. Voilà, ça c'est fort en basique en lobby, porter des cravates et des costumes eza intelligence, c'est parce que dégager le mot même nga autre mutu nanga nazalaki nango te na aspect wana. En basi biso nyonso toyebi ndenge nini makambo ekendaki, mais nayebi te Ambazi akotaki wapi, osololaki na nani mpo aéroport wana makambo eleki wana. Mbazi nga fo memaka na pale wana. Film yazwa esila, chouchou eradi, Rodrigue Matende abala Aziza ye. Mais pourquoi pardon nanga oyokaka te? Yves Dor, Valérie Jebi ye, Papi Matalatala, natie na sujet de prière, kasi amona yo inchangeable ye. Ale Visa Live, karibu sala zonga Kilutumba, Prince Tumbalio, Kevin Fileka, Dodo Kabweku, tonton Lukwikila ye. Mawa na ngai, alianga nzoto, amelinga makila, azokisinga motema. Ah, tona mibu na pense na Nerai Kibungi. Nerai Kibungi, napesi yo mbote, mon frère, depuis Schengen, na Gaël Nsingi, na Gérance Tobutele. Omoni, tala mi vocal oyo. Cette chanson, c'est parmi des chansons qui sont non clippées, mais on a plus de vues na YouTube. Yango lasaka mosala tosala, bato basala nini, bayoka. Magie eza te. Dans la vie, faut savoir, faut bakosolola. Namoni ya Mbazi, en tout cas nazala sincère, hein? Ozalaki la star. Te, mais eza kuta za sincère te, eza vérité. Tout ça. Te, c'est-à-dire eza nini, omoni, tolingaki Parce que biso toyebi ke bino bamusicien Fally bozalaka na succès te, bino bamusicien Fally boyebana te, bino bamusicien Fally bozalaka na bino bapere, bozalaka bino na bagaz te, eloko te, bozalaka bolataka bien te. Mais bino en général, bino bamusicien Fally, toyebi ke boyebani te. Eza eloko oyo ndenge toyebi, ndenge biso totaxaka Fally ke Fally bamusicien na ye, Fally afulaka bamusicien te, bamusicien Fally bayebani te. Mais on est surpris omona jour wana. Désormais langage wana efesila, langage esili. Moto soki mondialiste, ça vide makambo wana. Donc langage wana esili, quoi. Donc désormais langage wana esili, baloba jamais ke bamusicien Fally bayebani te, tout ça. Baloba bango su te. Pourquoi baloba bango su te? Noko artiste oyo biso toaccompagnaka, il est trop fort, à likolo makasi, celui qu'on appelle Aigle. Nga. Naza mwana, tala, mibenga na Prince Russell, c'est-à-dire na mwana aigle, c'est-à-dire naza nango na aiglon, naza nango. Moni menga wana ya succès, menga wana ya kijongo balingaka ye, naza nango. Je me vante pas, naza motu moko baparti tout naleka, nata baplace na luwa luwa, nafutela, nasolola bien, parce que moi j'ai pas des millions à donner. Les gens, tout ce monde là, oyebi ke eya na groupe moko eyaki wana, babengaka bango du Progrès Canon Roulé, baza branche moko na kati ya UDPS. Ah bon? Ouais, naya kodécouvrir bango kaka même jour wana. Bazobaka bango badi Progrès, bazosoutenir mpona mwana Limete. Bajo wana nyonso wana ta UDPS wana, bazalaka na badéputé, bakabela bango bambongo. En plus, président de la République auta na parti wana UDPS. Ngoka ndeti nga nakopesa bango nini mpo batunda nde batundaki wana? Non, eza ka ntango oza nango, ekoya. Aigle afaçonna biso, apesa mbasi, yemba. Ntango yembi, makambo eza, esali makambo ya nango te. Magie eza te, eza kaka ke makambo nyonso banda oloba, yango wana nde ezosalama. Tala biki na mondialiste, moto swag, le Prince Russell. Bango bayimba "Au clair de la lune", moto swaga ye. Non, esali yo nini personnellement? Non, esalaki ngai parce que enfin ça, il faut te bake. Tala na monde, batomboli yo. Il faut te bake, tozalaki bapetit, baépoque eleki, tonomona makambo esama kala, tonomona ndenge to bagroupe ezoya mpo makambo bato kotuna na aéroport esika nango ya bapoliticien. O président Martin Fayulu akoya, bato baye. O président Fatshi akoya, bato baye. Ya babiso bamusicien boye, ntuka ekoma nzolele. Nga ntango tozalaki na ntango tozali bana mike, totala bato nde bazoya, bayamba bamusicien, ndenge bayamba bave naso, baFally Ipupa, baWerrason, nde bamona bapapa Chéri, nde bamona ba aéroport. Mais après longue durée, makambo wana ezala su te. Sikoyo bato mpe ntango banda oyakala, bazoyamba bango, c'était mingi dans la journée, hein. Ba 10 heures, 12 heures, avion kiti. Soki oke mosika makasi, 17 heures. Carnaval ebandi. Carnaval ebandi. Mais biso sikoyo, vol na biso ya atterrissa na minuit. Je sais pas heure nini bango bamikomelaka wana. Biso toatterri na minuit, puis on sommes sortis à l'aéroport na 1 heure du matin. Excusez, tous ces gens là baya wana, omona na master moko dolu ntala 4G amobiliza bato na ndenge na ye, na master moko tobenge mikolo Junior Mvwando, citoyen du monde, Light Buya, asala makambo na ndenge na ye. Naomona badi programme wana, naotala bi parce que eza na bato mosusu baorappeler nga makambo mosusu tovivra na bango, nayebaka su te. Donc c'est comme ça, eza nango makambo wana. Sikoyo tozongisi yango mpo ezalaki su te. Bato bayamba na minuit wana, na esalama te na heure wana na musique ya Congo. Bato bapatiente ntina heure wana, nano esalama te, nano esalama te. Mais non, on l'a fait. Eza nango gwa te, eza kaka koyeba kosolola. Et puis il faut zala nango na kati ya makilano, faut zala nango eloko wana, faut zala, ezala baforsa yango te. Mpo lobi mpe ntango na kote na shark do lutala, babeti yo lisolo, il faut zala nango quoi. Tozosola masolo ya shark, Fally Ipupa. Mais je tiens à remercier bato nyonso to batondani na aéroport na aire wana, bazalaki na doko kolala, bapongi, batiki bambetu na bango. Merci, merci infiniment na soutien na amour oyo bolakisaki contre nga. Base du Progrès Canon Roulé ya UDPS wana, bakiri bapesi nga bango, bakiri okima nga ekiri mosusu nini, tipo tipo na Zanzibar, base Yolo, bana Kauka, donc bakiri presque tout ya Kauka, bana Mombele mabele base, bana Kimbangu. Donc namonaki bana 20 mai, 20 mai koka te, Alqaïda na 20 mai, Alqaïda na 20 mai. Mosusu okoya, tosola na biso nano. Ambazi, je pense 2 ou 3 mois va boya Kinshasa, il y a eu multiplication d'émissions, genre toyebi nini nde bakendaka na bino na ezala ngambo ya bamusicien, ezala na ngambo na biso chronique. Toyebi nini bakendaka na Fally. Ezalaki mpena, donc c'est comme si Fally mpena alongwaka place wana oyo azalaka wana. Mais lobi, moi j'étais présent na niveau ya Shark Club, on a vu ce qui s'est passé. Personnellement, pour na yo moko, quelle est l'analyse que vous faites par rapport à la prestation na bino? Ben alongwa numéro 1, alongwa numéro 1. Place oyo wana batiaki, moni place oyo azalaka na balingaki, donc c'est-à-dire bacampagne oyo toesalaki ezalaki mpena ke donc type alongwa place wana. Mais analyse na yo moko? Nazokoma na analyse wana, nazokoma analyse, nazoloba na Vincent, il y a des statistiques oyo ekomisaka motu grand to babengo numéro 1 noko na ndenge mabe te. Nde boza na bachaîne na bino ya YouTube, bosala bachaîne na bino ya YouTube, totalaka biso tu. Nga aza abonné chez na s'abonné parce que bon, bachaîne bamaster na nga, bana mai na nga, tokozaka bien. Oyo namona mpe, ya des choses intéressantes na s'abonna. Yo na chaîne oyo so na 170 000 abonnés, frère, avec quelle magie? Chaîne ndeti ya petit na nga nani, bon, bapetit mpe ya bato bakimi nga so bapetit te, ya frère na nga Barezi eleka o machin ngo ezala neti ndeni. Faut nayebi te, de faut Nzambe abooste chaîne wana, c'est ça. Donc il y a des statistiques. Donc so batali ke Vincent Chidous asali émission ngo esali 100 000 vues, 100 000 vues, bato baba effectivement il peut avoir 100 000 vues parce qu'il y a plus de 170 000 abonnés. Donc il y a des statistiques comme ça, mon tout grand. C'est-à-dire, quand les gens disent que Fally pour numéro 1, eza magie, eza te ke mutu moko alala alamuki te. Il y a des statistiques, c'est-à-dire eza makambo Fally pour asali asali oyo asalaka ezokomisa ye numéro 1. Chaque wana kaka tobeta elobi, tozongaka na bastatistique. Bato batiaka bakondisa bato kuna, eza kaka Fally na frère na biso pasteur Moïse Mbiye. Yo kasi chaque wana ndenge eza na bamusicien congolais, bamona yango te, bamona yango te, parce que chaque ya Gombe, tu vois, les gens doivent déplacer bakende, parce que ya bato mosusu bako biso tokanga Gombe, Gombe ya biso te. Faire déplacer la masse wana na Gombe sikoyo, mpo bato bayaki, bato bacangu, bato babumbu. Lobi ntango nga na ozonga kuna kaka namona nde bato baya makolo makolo nga ba ce gars il est aimé, hein, c'est tonton, il est aimé franchement. Donc ya na bastatistique, bato banga bakomisa bato, ekomisa bato wa grand. Donc faut beta ba Bercy, faut beta ba Apollo. Bercy mpe ya Accor Hotel Arena ba 22 000 place wana. Faut beta ba Apollo, il faut kende na ba Grammy Award, il faut kende na ba BET Award, il faut ozala na banzembo mo eza na bamillion ebele de vues. Bercy obandela na Bercy ya Accor. Bercy oyo ekoma Accor Hotel Arena ba 22 000 bao place. Babeta wana avant. Wana ezalaka Bercy kaka ya format ba 14 000 place wana quoi. Boconsidérer yango En te. Plus ezali format 14, non, tu le respect. Non, mpo lobi faut beta ba Bercy ya lelo ya Accor mpo babenga yo grand. Wana bi ba Bercy ya kala wana rien. Mais autre temps, autre mœurs, papa. Osala nini? Faut tondima réalité ya lelo. Bongo oboya yango ndenge nini? Bato tu babeta ba Bercy avant, c'était trop bien, ba Bercy ya kitoko, mais les formats babengo grand lelo. Mais les formats, non, yaka te. Bato nyonso baa bagrand nabi te mpa bobongo nabi eza na bastatistique ekomisaka motu numéro 1 to grand. Très bien. Makambo moto azosala na vie ezokomisa ye grand. Napesa exemple moko: Messi, Cristiano, les Griezmann, ba Benzema, ba Yemweni Ngidi, ba Oscar Maritu, les Bituvor, Oscar Maritu. Ah, faut ba garçon les Bituvor beta na Chine mystique. Très bien. Pomoni nalobaka boye, bato ba nyama oyo baliaka makasa babenga ba herbivore. Oyo baliaka misuni ba carnivore, mais joueur atiaka babi mingi babengaki bitivore. Lui, c'est l'Oscar Maritu. Ba Jonathan Bolingi, bonne chance na Ankara place au ciné siko, le meneur dans les Jonathan Bolingi. Ba Zadio Kazadi Francis abeta na Maroc, ba Giroud, Olivier Giroud, ba Dimitri Payet, banani ba Diogo wana tout baza ba joueur. Mais pourquoi Messi azozala meilleur de tous les temps to meilleur joueur du monde? Eza par rapport à ba performance. Messi aza na 6 ballons d'or, atia babi boye na boye. Cristiano pareil, parce que ya ba performance na bango nde comme ça bango numéro 1. Ezalaka magie te. C'est pour cela batia ba FIFA, batia ba instance wana mpo etia moto na classe na ye. Les gars comme Griezmann, même s'il joue avec Messi, il va pas te dire que akolia table mona Messi na ndenge grand. Non, c'est pas avec nous. Biso tout tobeta, tobeni, toyemba na micro, tobinaka na podium, tout ça, mais ba performance eza différent ya komisaka motu grand. Revenons na kati ya concert hier. Yo bato bozalaki wana, bomonaki masse, foule wana, population, communion ya chanteur na bamusicien, ndenge bazoyemba, ndenge salle etondaki, nde stade wana nini etondaki. Yango wana nde babengaka ki grand, yango wana ndeki numéro 1. Bokoyaka na télévision contredire kaka te ke nta numéro 1 te te. Parce que premier retour na bino, premier concert bosigné carton. Ya Et puis moi je sécurité. T'informe que na batu oyo alobi elekaki bobetaka liboso wana, parce que moi je l'étais okita pena natamboli ntina nsima. Est oyebi ke C'est-à-dire est oyebi ekendaki pena ntina nsima. Oyo ya l'autre fois, biso nyonso na public tonokota porte moko, mais hier bacréer biso porte parce que moyen ya kokota porte moko na batutu eza te, c'est-à-dire nzela eza te. Grand Hôtel ezwi te so baprésident bazali na bameeting kuna, bango basouffrir parce que plein wana ezalaki. Yango na bimoni bato mosusu na Congo batika lokola bamilangi ya Coca. Likambo oyo oza kati, faut comprendre yango bien quoi. Donc lontala, faut comprendre mona osolola. Bato mosusu na fi batika lokola bouteille ya Coca. Moto nyonso abiki Coca eza lokola meilleur secret du monde, mais mpo ezala valeur, faut ezala na contenu na kati, faut ezala na masanga na kati. So eza na masanga na kati te, eza su Coca te, ozaka bouteille ya Coca. Bato mosusu batikala bongo: nayembaka danger, nabinaka danger, mais t'as rien à l'intérieur, tu fais quoi? Apesi bouteille ya Coca mpe so etetuki, basombela yango so Coca te, bazongo te, faut tosomela yango mafuta mbila. To pétrole. Donc personnellement, mpona yo, mozomaka eza bato bazobetaka masu, bayembaka danger. Ozaka dayemba, nalataka danger, mais donc oza na kati contenu, na kati eloko eza te. Donc yo tikala noka bouteille ya Coca. Donc wana nde bamelenga koke te tuka. Etetuka na donc osombela yango pétrole mpe mafuta. Donc soki naoka o sucré, tosoka o te, siko Fally Ipupa siko na contenu. Donc ti atondisa chaque wana, eza parce que azovaloir bavaleur, aa na banzembo ya danger, aa na badanse ya danger, aa na succès, aa mpe na ngo. Ngo wana ye. Makambo te. C'est-à-dire, on musicien eza moi Fally Ipupa akoyemba te. Moi Fally Ipupa ntango akotaka, ayembi te, alobi na eloko te. Moto otali kaka swag, otali noko ndenge azodégage ben, otali corpulence, obi oloko moganga deja Fally boma ye, Fally boma ye, sans koyemba. Siko makambo wana mpe bato fo bazala nango, fo zala mpe nango te, comprendre, fo zala mpe nango. Ye totelemi komaka lokola tonton tout le monde te, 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 te. Fo zala nango. Donc bato batika bacampagne wana epola wana. Soki nalobaki bien, soki olingi ocontredire moto aza na niveau ozotia ye te, yaka na bapièce ya contradiction, contre pièce, contre pièce. Okoyaka te mpo osepelisa motu mo bo faire joli, oza so makela pamba. Non, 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 on a plus ce temps là, Vincent. Mais eloko moko nde kaka bato bamekaki kochuter présent, c'est que na oyebisa bino, peut-être bobongisa mbala nsima, eza kaka côté sécurité. Sécurité alobi. Mais ça, c'était pas nous. C'était vraiment, en tout cas, il faut accuser les organisateurs. Ça, c'était pas nous. Vraiment, sécurité yaki mabe makasi. En tout cas, il faut moni Fally Ipupa lelo na niveau na ye, aza artiste moko aza aimé na couche ya population tout. Concert ezalaki 5000 francs pour le petit peuple, en plus na Gombe, mais il y avait de la place VIP oyo ezalaki, billet ezalaki vendu na 50 $. Tosanganaki na Mais bosangani pourquoi? Wana yango nazoba ti wana sikoyo ezali biso te, eza baorganisateur, parce que biso toyaka kobeta musique, mais na baclause bani bakosala baclause na baorganisateur que non, il faut arranger ça, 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 il faut wela boye, et c'est et à respecter makambo ya basécurité. Biso te, eza baorganisateur. Biso mo tomonaki yango, ye moment donné il y avait des désordres, parce que motu akomai na besoin amata na podium, asimba, akanga photo. Motu akomai na besoin asala nyonso alingi. Motu akomai na besoin amona koleka moninga, ekomi permettre fo matela moninga na motu, tout ça. Eza kaka nini o, parce que bagarde-fou batiaka mpona baprotéger bato ya VIP, mpona koséparer tout ça. Babukaki yango donc. Parce que il y avait pas, c'est-à-dire eloko nga siko mpo na nga nazo koaccuser mpe bango te, papa. Eza mpe concert ya Fally, c'est concert ya Fally na moto wana sécurité abinaka, abosalaka akendaki cope. Même pas. En fait, je ne sentais pas vraiment que présence ya bateau baro sécuriser. Aigle te, papa, aigle, aigle, ça komi wana na biso. Yango parce que baconseiller ya liboso te, toya Fally oyo tomonaki bato baobina shark ya liboso, basécurité ezalaki. Azalaka su na kini te. Et puis concert mone, tobeti concert wana, tobeta su na avril année prochaine. Avril depuis te que avril, donc année prochaine toyebi kuda tobeta te pour l'année prochaine. Donc on te fait so ye compter. Na Kinshasa nde tomoni wana. Nde tobeti wana. Ba village Chetemba ba. Kuna nga nazela peut-être ya kuna, mpo lobi mpe bato ya VIP basesantaki mpe mwa mal à l'aise moke, mpo bato wana tu wana. Ozukela bango ata Chetemba. Totikeli bango village Chetemba. A concert ya Chetemba eza. Te, bato bakina kuna, concert beta chaque week-end. Bon, ata na Rotana, place oyo mpe des fois. Non, c'est premier linga premier pas attente, pas ma calendrier, parce que oyebi nde toya, toza na temps moke, c'est-à-dire on profite de voir nos familles, c'est parler vite fait, mais toza na temps te, tozokenda susu bien na biso. Yango wana omoni pourquoi azalaka numéro 1. Yango wana tozalaki te, toye, tosali makambo, tozokende na biso. Omoni elengi na biso sikoyo, yango wana. So obimisi nzembo esali succès. Il faut effet tourner oti. Donc so nzembo esali succès, tourner te. Nzembo. Vincent, osali émission, eza na bavie ebele, balike ya moke, émission na nde tosali boye, nga na o. Yango la question na ngai natuna, po toyeba binake nzembo esali succès, ezaka nde tokobina yango to il faut faire tourner sur. Ubakanasta, eh, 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 ubakanasta, nzembo kaka moko aya na France, place abeta, abeta na biso Tour Eiffel, comprendre ya succès. So osali nzembo esimbi, il faut faire tourner se yo, il faut mpe so badate. Eza bavie te nde tomonaka na baYouTube, soko nzembo esali bavie ebele na YouTube, nde nzembo esali. Mais ça fait aussi moni les gens fait partie, mais les gens commencent à ignorer lelo YouTube, mpo bato mosusu bafaible na YouTube, bazoya o te YouTube te. Naloba makambo okala, mondele asala internet lokola appareil de mesure. Avant, tona otonda na baalamule na Victoire mpona kosomba disque. Lelo oyo, na ndako no kaka, avec ton iPhone, so oza nano ba iTunes no na kati, makambo, tu peux télécharger la chanson, tu achètes dans ton téléphone. C'est-à-dire, lelo internet eza kwa appareil de mesure ya motu. Ça fait partie ya bacarrière na biso, on doit pas nier ça, on doit pas nier ça. Vincent, bato nyonso basabona na site no, baa bacompte, baa bazoba te. Ils ont compris valeur ya chaîne na yo, bakomonaki awa toza na matière. Comprendre? Oui, baview sala constant. Bato nyonso na monde basalaka baview mingi, babetaka mpe mingi. Luka moto asala baview mingi, abetaka te, eza nani? Omona ya te. Bato tu basala baview mingi na YouTube, parce que bato oh non, YouTube eza eloko te te. Bato tu basalaka baview mingi na YouTube, babetaka mpe mingi. Bo basala baview moke, babetaka mpe moke. Voilà. Baya sikoyo, motu moko aya na TV. Tozonga ba 15 ans passé te, YouTube ezalaki te te. Toya awa ya YouTube, parce que na nostalgie trop, bamilinga koka etetuka. Avant dernière question na ngai, avant tosisa biso oyo lisolo na biso, Maître Gims atosala nzembo nde moko mikolo oyo. Na suka nango abeti ke no, ye aza mwana Yolo, liboso na ye ye likolo, na nsima ne moto aza te. Les gens ont interprété ça, on dit que non, voilà, ameki mpe korecadrer makambo ya numéro 1. Quand aujourd'hui les gens essaient un peu de comparer Fally Ipupa na Maître Gims pour nous faire voir que Maître Gims aza likolo ya Fally, comment vous réagissez à ça? Bon, nga mpena, ntuka makambo wana. Polémique wana bango mosala lelo ya Fally na Gims. Wana bato mosusu bakufa, bamisa mosusu bakufa. Oh. Sikoyo babiki Fally alimo un bootya teme ndeni koma bamiso bazotoa mosusu 1 million de musiciens na Congo, bosalaka nde Fally na Maître Gims polémique. Bato mosusu bakufa te, baza vivante. Les autres, ils sont vivants, ils sont vivants. Vous savez, Fally Ipupa aujourd'hui, c'est l'unité de mesure. Eza eloko nini ekoleka sans Fally? Eza te. C'est-à-dire, Maître Gims na Fally eza eloko bato moko babunda combat moko, mais baza même armement te. Donc bato babunda bitumba moko, bapesi bango même armement te. Mosusu bapesi ye monduki na bagrenade na banini, mosusu bapesi ye ka moshago oyi moshago. Très bien. Ah. Donc voilà. Ah, donc Fally Ipupa na Maître Gims baya ndenge wana. Mais nalobaka, batikaka kokende na comparaison kuna. Bazongisela biso bato tobanda na bango na 2006, baza vivant, bazongisela biso bango. Quand les gens comparent notre frère Gims et Fally Ipupa, ça montre que Fally Ipupa, il a un niveau. Fally Ipupa, c'est quelqu'un de très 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 haut. Oyo il faut te tirer révérence envers ye, il faut te tirer révérence, papa, il faut te tirer révérence envers ye. Parce que lelo ozoswa bato nde Fally babi akomi na orgueil makasi ntango azomibenga bale premier wana, ntango Vincent. Fally amibenga le premier te, na rectifier. Vincent. Ntango Ah, bon, chance rectifier. Non. Fally mpo aloba boye, il n'est pas encore le meilleur, mais c'est les prochains sur la liste. Apambale apamta mosusu, so aza les trois te, akozala ta mosusu les quatrième. Aloba yango mingi na télévision. Vincent, soki Fally Ipupa oyo aza Fally, akende kosomba mutuka chez concessionnaire po bana misika Kongo, bana misika Kongo, mbala liboso namona monsieur Kongo akesomba mutuka esika basala yango. Te, mais bayebisinga King Kester Mene apasala yango. King Kester asala yango, akesomba na concessionnaire. Voiture moko ayaka nango kala boye, babi epasala. Ah, wana bato balukaka mpe en tout cas ve lokola aza odaye, ve lokola akufa. Non, ve lokola akufa. En tout cas, tokende kote wana te, c'est-à-dire Mene asala yango, abi kutu eya mpena na avion mpena. Te, mutuka na ve Kofi pa ve na biso mopa pa bajaguar ndenge na avion. Non, toke kuna, toke kutu kuna te, po toyebi ve na so kutu ando alobela chaussure boso so mutuka ye na avion, alobela te. Ve kutu chaussure ana alobela bo mutuka na ye asomi na concessionnaire, alobela te. Te, babi aleka mpena so. Bon, en tout cas wana nangi nakota na banini wana te, nakota banini wana te. Oni taka vie Kester, nga neti na age na nga na bando kontedi makambo ya King Kester, oyebi ke bamona jo ameli diamba. Omoni Chiluizi, Fally Ipupa ntango azosalaka makambo na ye, asala makambo neti mpo edéranger bato mosusu. Succès oyo Likinga aza nango lelo, so bapesa ngo musicien moko ya bajo nyonso balekalekaka, bato mosusu balozwa bambata na place ya bonjour. Na kini kutu ngai namona moto aza na eloko te, place ya kolala malongo eza te, aleka na TV, aleka na TV, aza kaka boye. Tala biso bamusicien ya kini baleka na TV, bamusicien na biso Kongo balekaka boye na télévision, liboso balekaka boye, balekaka boye, mona si micro. Bandeko babolingo bolanda biso na émission ya Vincent, bato akini balekaka boye, babisa kini balekaka boye na TV boye, omoni etya makila edérange na micro bato. Ouais, en tout cas biso tobetaka danger, totondisaki komi na Ngiringiri, tokobeta na Lemba dimanche. Donc nde bozomona kaka bamisa kini balekaka boye, bakuti na rien, balekaka boye. Siko moto alekaka na contact, walingisa ngo na TV, pesa esekisa Fally, akomema ndako na motu aye nango na TV, eh. Moto aleka na contact boye na télévision, azotiango makelele biso danger, pesa eka sekisa Fally, obika koya na ndako na tiango na motu aye nango na télévision. Totika kose voiler face, toyebani to bacongolais. Succès ya Fally lelo, so bapesi yango musicien moko congolais moko, c'est la mort, c'est la mort. Non, toza na mboka moko, bato mosusu azwi kaka caméra na téléphone, ando tia, ando critique moto. Towana moko asa fierté mboka na biso. Loka biso biso moto kopesa Fally respect na ye te. Botika r mo amiletisa couronne na ye, mabe eza. Ambazile Neema, tosolola qui vivra verra. Ah, plutôt advienne que pourra. Advienne que pourra. Ah, so obeteli solo advienne que pourra te na bitongo boma vie na ngai. Ezoya après combien d'années pas Fally Ipupa, je pense? 10 ans. Bah, 10 ans. 10 ans déjà. Et eza premier tube na yo. Ambazi, nazala sincère, c'est que bino ba musicien, c'est vrai que na flatté yo te, mais on sent que nayebi ke bandeko mosusu mpe bazosala baeffort, baemani, bandeko ebele bazomona bazosala mpena baeffort. Emani bazwi nzembo. Batango fort. Tika nalobela officiellement, après apesi mpe nzembo officiellement. Batango fort, bandeko nanga ebele baza kuna, bozosala baeffort, mais Ambazi, tu fais partie ya bato oyo lelo bakomi bafigure oyo soki otali obiki: ah, musicien Fally. Mais jusque là nanu tozwi mpena retour mpena te ke oyoki mpena nzembo ya musicien Fally ebeti ata ebimi ata bakatikati ya baorgazi, bakatikati ya banourrisson, ata bakatikati ya baterminator to ya naloba nini, banzembo eza ebele na motu tellement batante. Est-ce qu'on peut s'attendre à ça chez Ambazi? Po nzembo no déjà titre ezobangisa, advienne que pourra. Advienne que pourra oyo oyeya définitivement wamona na baaéroport wana, eza baréponse ya baquestion oyo. Mwana aigle aza aiglon. Ntango nalobaki na le prince Russell, bato bamona neti naa trop prétentieux, nazowelisa. Kandi obaki bato mosusu babina flatteur plutôt, nabi na mondialiste, na moto swag. Mikolo nakomi sikoyo smart. Smart. Garçon intelligent, garçon smart. Vincent, nakosenga kaka na confiance ya bawarrior nde nalobaki: moi, je viens pas pour déroger à la règle, mais je dois rester dans le droit chemin. Donc naye te na changer makambo ekoma so ndeni te, mais nakotambola na alignement ya ba kalobi ogazi edomo patase prise de nakotambola na nzela wana. Je promets na bato tuni na nalobaki ke bolala na bino déjà mpo kala te pongi ezokatana déjà. Moi, je vous dis merci. Nazali na poto, naomona ndenge ozosunga nga, ozobela nzembo na nga. Je pense avec la communion que moi j'ai avec la presse, presse mpe etyanga poids, mais piste na nga makasi eza mosala. Naosala rumba moko, nga mona obenga rumba slim. Rumba slim. Eh. Nabenga rumba slim, nabenga rumba sur mesure. C'est déjà banzembo oyo so oyoki sikoyo na 11 heures, na 12 heures bandi oyemba yango. Donc navandi na aigle, na comprendre, nazwa baleçon ya forme to même par correspondance. En tout cas là, j'assure, parce que moi je suis quelqu'un de positif, nazo assurer na bamélomane tout, na bawarrior tout, oyo eza mwa kamwa exceptionnel quoi. Nzembo eza mwa kamwa exceptionnel mpe nayebi ke nakokisa bino soni te. Oyo korelever défi. Oui. Eza compétition, eza challenge, hein? Eza Donc c'est-à-dire challenge. Nga naosala nzembo oyo na esprit eleka banzembo tout omoni bana mai na nga babimisa, bafrère na nga babimisa quelque chose kitoko ya banzembo na bango, même si y a de certaines maloba oyo eza na kati ya banzembo na bango eleka maloba eza kati na nga. Mais ngai en soi nayebi ke nzembo na ngai fo eza kitoko koleka bango, qu'il faut que je fasse une bonne promotion koleka bango. Yango nde babengaka nini moko loyal, babengaka Concurrence loyale. Concurrence moko loyale, ça dure. Je vais relever les défis que non, ah, nzembo ya Bolo Yang champion eza na bamélodie mo eza na mawa trop. Chef ya télé, bamasa tu nga fona na banzela oyo. Donc eza nzembo moko bato fo bazela yango, bato bana intérêt ozela yango. Yango moni, même temps na ye na Poto, naosala makambo te lokola bato tu basalaka. Même obi na ndenge mabe te, même konégocier libanga na divin kipo, obi ya mo problème. Il y a des gens qui m'ont traité d'orgueil, bah, oh, kutu kuna topesa boye. Na bato non, oyo eza nzembo te pour faire plaisir, parce que moto na oyembela aza na mbongo na ye. Président Dieudonné Kishiko, le président Dieudonné Kishiko, aza na mbongo na ye, akoba mpe kobwaka mpe motu te, nabwakaka ye na bana na ye, aza na mbongo na ye. Pourquoi naza na exigence? Parce que niveau nazomemela masolo, nalingi ezala na niveau wana, bozwa clip ya mystique, nzembo ya mystique, swag ya mystique. Après toye sikoyo na promo. Donc mokolo nzembo wana ebima na bandolala nde na bachaîne ya télévision. Parce que c'est le problème que toza nango jusqu'à présent lelo, bato bazoloba que Donc omoni bato bamonaka na aéroport, nayaki so na huit valise na système ya Impresse ya New York. Soki lelo bato bazokisela naotika ata na deux t-shirt kaka mpo nzembo wana ebeta. Soki lelo Fally, bato bamokisela Fally charge na bino que non, voilà, Fally alingi kofula bamusicien te, c'est parce que mais esili nango mpe te. Makambo wana ya mondialiste, nga déjà so nazali déjà, oui, makambo tokobeta yango su te. Quand même, toza sérieux. Ah, mais oza na ya mbazi, parce que nzembo no soki ebeti te, en tout cas. Vincent, nga aza jaka bato te. Omoni, Nzambe kaka kosunga te. Nga na jaka bato na kaka positif, na optimiste quoi. Donc ngai nabisi naye kodéroger na règle te, je dois rester dans les droits chemins. Nga na motu da na quelqu'un de positivité, advienne que pourra. Titre ekobangisa bato ndenge bezobangisa, mais ezaka contenu nde bato bacomprendre. Oh, azali nde boye ya histoire, genre histoire ya momi moko boye, nateka mwa image ngai nde nzembo te. Donc oyo naoyemba te, nabetaka lisolo. So bato baparole mosusu bakokebaki salela banzembo ebima mbango mbongo etali bino. Ngai eza kaka makambo mosusu. Eza histoire ya genre sœur moko boye, neti basœur moko, neti banani Kodia, sœur moko neti bajoceline Anderson na Paris, sœur moko neti ba Irène Masiandoki, motema shuna mingi, ministre aspect, sœur moko neti ba Amélie Amélison Jatans, mwana Maniki Jatans, sœur moko neti Sandrine Tamoshker, neti Laetitia, bana ya Ani Musuluku, la crème de crème, Ani Musuluku. Nous venons une fois de plus avec des parcelles sur notre site cadastré, avec numéro pour chaque parcelle, avenue et direction cadastrale bien tracée. Cette fois, nous revenons pour vous demander de vous presser car les stocks sont en train d'être épuisés. Hâtez-vous et ne soyez pas de ceux qui diront « si je savais ». Nous sommes à Kinkole, à 2 km du boulevard Lumumba, voir Maison José Makila, à côté de la cité des médecins, ou sans Maison Mouzito. Nos contacts. Nous vous attendons à bras ouverts. Bienvenue à toutes et à tous. Basœur lokola balady Eradi, leka shushu na Eradi, c'est-à-dire alinga John na ye moko boye, alinga John mingi. Sikoyo bolingo yango ya mpenza na badétracteur, tellement ke bato batelemela bolingo yango trop. Et en plus ayebi ke noko na ye aza mama na gentleman, c'est-à-dire atournaki bafilm. Bato soki bamonaki, oh, yo koluka no jo mosusu te, olanda Vincent oyo azomburi, oyo koluka no vi mosusu te. Ye soki esa bango, advient que pourra, ngai na ye oyo ekoya eya, c'est-à-dire alinga John ebongo. Peu importe. Peu importe, c'est-à-dire peu importe makambo tututu oyo bagarçon loka badolu ntala basala bafille bongo. So amitali aswagi déjà boye, ah, Tracy Malasi la patronne, ah. Omoni, c'est-à-dire eza bajo mosusu banyongaka basœur, accompagne position de faiblesse ya mwasi na ye, akomosala yango mpe na nko. Alors soki yango osala nko, azopesa sikoyo bajaloux baporte bakritikaka femme na ye. Momi babi, je m'en fous, je m'en tape, je m'en bats les couilles, oyo ekoya eya ya bajare wana. C'est-à-dire bato oyo bolingo sa neti konyokola bango, bakose retrouver, bakose retrouver. Voilà, mbasi tobombango. Je pense que batéléspectateur bazalaki très émis ya et puis biso ya koyamba wana émission na biso. Merci beaucoup. 7 mois après. Kovanda na Poto, lelo toyambi yo, on a essayé un peu de parler. Mais tochange te, nga namoni oka ndenge ozalaka toujours obateli taille, kaka na confinement akoto libumu monene, taille kitokos. Et puis na mosika na otala boulot, félicitation. Na mosika na otala boulot nde ezokende, boulot eke kitoko. Je pense de temps en temps na obenga oso oza na mwa critique oloba na oloba. Donc totongatonga wana babebi na itoke, totonga oyo bebi na itoke, mwana South Africa, moninga dolo ntala 4G. Voilà, tokomi na biso na suka, Ambazi. Nayebi ke Kelly Charleston azotala biso. And the warrior Kelly Charleston. Mwa mbote kaka nde ezalaka, tosisa na biso. Mbote déjà, mais mpona advient que pourra, c'est vendredi oyo, vendredi oyo. Ebandi studio. Te, studio déjà nde eza boye, déjà na bandaki parti na Poto na obanda awa. Studio na opesa programme te, mais bato bayebaki nzembo kami te ebima nango. Mpona vendredi oyo, ntango mosusu na Instagram na nga to na page YouTube na nga, bamona mpe ntango mosusu na Instagram ya King, tokolance video ya making of ya shooting photo ya album na biso, ya nzembo na biso. C'est-à-dire nde tosala making of, sikoyo tokolance sikoyo video nango, bamona ndenge toprépare, parce que tosala mpena makambo ya mpena grosse affaire, building mpena quoi. So c'est vendredi, je pense vendredi eza le quantième, vendredi eza le 18 so nabosani te, non, bien le 17, le 19. Pour mercredi, eza le 23, mardi le 22, dimanche le 20, samedi le 19, vendredi le 18. Le 18, voilà. Vendredi le 18, naja na na bato, tobimisa video moko, tokolance video moko ya annonce ya advent kepora. Na bai na bato balata bacouleur, na bai bato ya nzembo moko kana eza rumba silim, bato fo balata bacouleur, bato bazala bacouleur moko esala miso bien quoi. Donc merci beaucoup, merci infiniment na yo Vincent Chiluizi, Garil Diwantese présent. Et puis merci d'abord na bana Poto, c'est-à-dire bana Poto, mo Poto, mo to bapoto, nasangisi bapoto nyonso tu. 7 mois bapesa biso affection, eza na bato mosusu mpe badecevoir, mais totala kote wana te, eza minoritaire. Totala no kote ya bagr de Canton, bazalaki bagarçon lokola bagr de Canton, papa na Jeris, bagarçon lokola ba RG Mboyo ya la reine Désir Domingos, ba Junior Balmous. Totali bato wana, c'était Chris Baby, c'était une équipe où tozala bango tout le temps, tout travailler advent que pourra. Merci à mon ami Yves Dor Beauté d'Argent mpona baconseil makambo tout, mais nafandisa no bastaff ya mikili oyo basoutenir biso pendant ntango molai. Vie nanga le bouclier Yves Njoli, merci beaucoup na baconseil tout. Gacho Bayoka, le noble Gacho Bayoka, Anik Mande, Dartiro Star Matuza, Arnaud de Mukenzi Cruz, Sedaki Mfema Bobonke, apesi no bambote ebele. E namoni mpe Giscard Massa, moto nanga Giscard Massa, nabaki na mabosano te, oza na kati ya motema te, la famille Giscard Massa, Dona Tokala Watara, Watara coach Watara, Dona Tokala, napesi bambote ebele. Ve na ngai mpe Bob Esalo Cap, Bob Esalo, bambote ebele. Ngima Charge ekuta wane na Kini awa, Anik Mande ayo na ntanga komona o qui encore na Paris wana. Namoni mpe na famille, hein, donc famille ya priorité quoi, ve na nga Charlie Esalo ya madame Francis Le Bonge, namoni ya Didier Mbokolo, ya Didier Mbokolo, l'ingénieur Christian Bosio, très très crédible Christian Bosio, vie na ngai ya mama Godé Bompalanga, ya Christian Bosio ya mama Godé Bompalanga, Jean-Paul Esai le baron, Saddam Bokolo nouveau riche, Guy Molebe, Guy Molebe, napesi yo mbote ebele, tonton bato baleki ebele. Bon, voilà, namoni natikelaki yo temps, donc namoni bilenge basaliki ebele. Bato baleki ebele. Napesi le Oscar Marie le Bitivore, bambote ebele. Opesaki kutu déjà. Zadio Kazadi Francis na Italie, naki mposa fe nanga pasi Keli mbote na Italie, ye na José dos Santos na Londres. Napesi équipe nationale ya Londres wana, namoni Jimmy Bojo Disquared, namoni Jasper Clinton, Jesus Carvali, namoni Patrick Kaba, Trésor Versas et Yannick Mayemba. Et puis intro Ilunga na Londres, na kibambo napesa vie na nga na yo aka na Belgique, vie na nga na yo Odilo Mampuya. Voilà. Quand peut Odilo Mampuya, exemple à suivre. Mpe napesi mbote Odilo Mampuya. Exemple à suivre ya palais. Ya ye koma mpena famille. Donc sinon merci na bandeko nyonso. Mais na Belgique mpe tona se na biso shushu na eradi ala kuna. Se na biso mpe Valérie Njibi alaka na Allemagne, mais Nelson Besenga nde bato tu balingaka biso. Donc nabosani na. Ah, Jacques Lemongo, Crédit Lyon na Lyon, bayemba nga na Lyon. Ambazita papa. Ah, donc Crédit Lyon. Et puis les bons Lutete, les bons, sans oublier l'entrepreneur le plus crédible, Brian Panzou, monsieur le conseiller Brian Panzou. Donc bino tout na wana bosani na motema boza. Téléspectateurs, pour la émission lelo et pour la biso tomonani prochainement na ba différentes choses na biso. Bye. Bye. Merci Nzambe apambola bino nyonso bisika boza. Nayebi boza ebele ebele mpona kolanda biso à chaque fois tozo passer na ba émission. Nzambe apambola bino. C'est votre frère Père Konde Israël. Je suis responsable de la ministère Christ pour tous, la maison du sacerdoce, oyo tozolobela sur la spiritualité, kolandisama ba orientation oyo Nzambe apesi biso, parce que Bible elobi: sans de révélation, mon peuple est sans frein. Toana posa révélation, toyeba nini Nzambe azolobela biso, nini Nzambe aza koorienter et c'est quoi le message oyo tokopesa na peuple ya Nzambe, po peuple ya Nzambe, ntango azwa message wana, abénéficie quand même na grâce wana. Ya wana bi Nzambe apambola yo. Kozapper te place ozali. Tu me donnes quelques minutes seulement et quelques minutes ozopesa nga et kozala malamu. Si mon Dieu t'a convaincu, tu peux appeler, tu peux écrire obi prophète na okota contact na yo. Mais si Dieu t'a pas convaincu, toyebi, il y a des gens balandaka 2 ans, 3 ans, 4 ans passés, peut-être cette année babengi nga. Mosusu mpe alandaka yo makano mpe na ntango kobenga yo te, aconsidéraka na ye mpe te, elobelaki mpe eloko moko te, il peut aussi zapper. Mais le jour l'Éternel te convaincra, c'est le jour oyo kobenga, ozwi nda biki na yo to téléphone, okomi numéro, olobi: prends-moi ce numéro, je vais appeler Père Condé. Que Dieu soit loué. Mais si tu n'es pas convaincu, il n'y a pas de problème. Mais si c'est Dieu là te convainc, tu prends le numéro, tu ne seras pas déçu, je t'assure. Je parle de la part du Seigneur. Nana posa koloba eza posa na ngai te. Naza mpe na posa koloba oyo ezali baorientation personnelle te. Non, je parle de la part du Seigneur par rapport au message naopesa toujours na nation oyo Nzambe alobeli nga, alobi na nga bokofanda na spiritualité. Voilà aujourd'hui comment tout est détruit. Lelo tout le monde soit à la politique. Voilà aujourd'hui comment le diable a se levé pour détruire l'église. Voilà comment le diable a ici confusion, que ce soit pour ma serviteur, ma servante, partout. Mais pendant confinement, moi, Dieu m'a dit: Israël Condé, écoute, suis le message que je te donne. N'entre pas, ne fais rien. Reste dans la spiritualité, je te donne des orientations. Et maintenant, c'est depuis mars. Ti lelo oyo navandi na baorientation oyo Nzambe aopesa ngai. Yango na salue bino nyonso bozolanda baorientation. Aujourd'hui, na batémoignage vrai oyo Nzambe azopesa, oyo Nzambe azosala. Lelo oyo, y a des gens même na bapays mosusu babandi même bacellule de prière ya maison du sacerdoce. Balobaki: papa, on est fatigué, on va commencer à prier à la maison, tolanda bainstruction ozopesa biso. Vraiment, que Dieu soit loué. Merci bandeko ya Canada, merci bandeko États-Unis, merci bandeko Allemagne. Tobaza ebebabi: papa, tobandi bacellule de prière, donne-nous les orientations. Que Dieu soit loué. Personnellement, je bénis Dieu. Yoka na expliquer yo eloko moko ya mokuse où tu peux comprendre. Essaye un peu de le faire, essaye un peu de l'exécuter. Conseil moko na opesa yo, soki otosi conseil oyo, omeki olandela yango, ozala bien. Napi yo conseil moko, mais zwa nano numéro 0033 7 66 27 27 02 40 02. Je recommence: 0033 7 66 27 40 02. C'est mon numéro. Numéro napesi, benga, tinda message, loba na moni eza numéro na yo. Benga, tinda message, yoka conseil oyo. Il y a trois personnes to na facilité ya koconsulte mpo tozwaka barésultat vrai. Soki oluki médecin, moto ya liboso tozorecommande. Lelo maladi eza partout, baproblème ebele ebele ezali ya problème ezodéranger. Mais qu'est-ce que nous faisons? Kobanda na nga, soki nayoki bien te, je me lève chez moi, nakokende, nazwi rendez-vous na médecin mpo nayebisa médecin: je me sens pas bien, j'ai mal à la tête, voilà ce qui me concerne. Médecin akoprescrire nga baordonnance, ba akoconsulte nga, akoaide ngai mpo nazala bien arrangé. Wana eza eloko ya liboso, parce que moto akeluka médecin. Mama mpo ozolanda ngai wana, problème akoconcevoir, likambo ezodérange yo, problème oyo ezotungisa yo na santé na yo, baanomalie, bamion, bakiste, y a pas de problème, consulte le médecin. Ntango oconsulte médecin, médecin akoyebisa, akoprescrire yo ordonnance, akobiso: voilà, landa boye, landa boye. C'est important. Deuxième personne oyo tokoki koconsulte, ce sont des avocats ou des juges. Pourquoi toconsultaka bango? C'est par rapport ya barequête oyo toza nango. Moto aza na problème mikanda, toza na kati ya poto to toza libanda, toza na Congo to en Afrique, qu'est-ce que nous faisons? Tokoluka un avocat alandela ngai dossier naza na yango. C'est important. Je m'arrête là. Nazwi troisième personne. Troisième personne nde tokei na 1 Samuel 9. Na 1 Samuel 9, nous voyons cet homme qui a perdu ses ânesses. Écoute, bien aimé, nazoyebisa mutu moko azolanda, soki otosi conseil ka oyo napesi yo, kozape nano te, s'il te plaît, kochange te, pardon, s'il te plaît, kochange nano te. Yoka conseil oyo. Si tu crois na message oyo nazoyebisa yo, banda kosala baréaction sikoyo, banda kobenga nga sikoyo ka ndenge ozolanda. Moi, je vais faire mon travail. C'est quoi mon travail? Il y a 1 Samuel 9, parce que Dieu m'a parlé. Message eza boye: papa wana perdre baânesses na ye to babien na ye to babiloko ekoki koproduire vie na ye to avenir na ye, mais il a perdu. C'est même chose yo olandaka, tu as perdu tes biens, tu as perdu tout, baavantage santé, operdre mariage, mobali ofaki abala yo, operdre ye, mwasi onga kobala, operdre ye, activité wana osala, operdre ton ministère, operdre, tu as tout perdu. Gloire soit rendue à l'Éternel. Batalent ozalaki na, oyaki un bon joueur, aujourd'hui tu as perdu tes talents, tu ne sais plus quoi faire. Nalobi yo perdre, nazoyebisa moto aperdre. Si tu n'as rien perdu, ne te dérange pas, mais je parle à quelqu'un qui a tout perdu. Au monde ozolandaka, toi tu as tout perdu, moi aussi j'ai perdu, toi aussi tu as perdu. Mais qu'est-ce qu'il faut faire pour retrouver? Tu as perdu ta santé, tu as perdu tes documents, tu as perdu le mariage, tu as perdu bana na yo, lelo ozobota te, tu as tout perdu. Maintenant, qu'est-ce qu'il faut faire? C'est quoi le troisième conseil? Consulte les voyants. Ntango balobi consulte les voyants, les voyants, c'est qui? Voyant aza moto aza na spiritualité haute, aza na moto akoki kopesa réponse na préoccupation ya motu. Oza na stérilité secondaire, oza na stérilité mobimba, obotaka te, oza na baproblème lelo, quatrième mariage ebebi, badocuments bato bazwaka yo ozwaka te, toujours problème, tout ce qui te dérange, consulte un voyant oyo aza na haute spiritualité et c'est par là okozwa réponse. Nalobi na moto azolanda, toza na Île de France, 17 boulevard de la Libération, na Saint-Denis, derrière la gare. Si tu crois, nalobi si tu crois, ondimi message, benga, yaka. Le mercredi eza spécial voyance. J'ai dit déjà, c'est mercredi et spécial voyance. Nazobanda service ya voyance à partir ya 14 heures jusqu'à 18h30. Nalobi ntango okoya, yo moto kotémoigner. La voyance, c'est quoi? C'est découvrir ce qui est caché et donner des résultats par rapport à vos préoccupations, parce que likambo ezopréoccupe, ozoyeba eloko osala te. Tu es tenté maintenant d'aller consulter les marabouts, tu es tenté d'aller consulter les rosicruciens, tu es tenté d'aller consulter bato ya baloge mystique. N'allez pas. Consulte les voyants. Moi, je crois à la haute spiritualité. Nalobi, je crois à la haute spiritualité. Fais le premier pas. Viens. Viens avec tes enfants. Viens toi-même. Viens avec ta femme. Tokoyeba cette maladie euti wapi et likambo déranger euti wapi. C'est le service que nous sommes en train de faire. Viens déjà. C'est mercredi à partir de 14h. Nous débutons dimanche. 14h, le service commence. Mais yo toza na ba pays ya musika, oza na Afrique, oza na États-Unis, oza na Asie, bisika ozali, tu m'envoies le message sur WhatsApp. Kadi ozolanda siko 0033 7 66 27 40 02. Ne consulte pas les magiciens, ne consulte pas les marabouts, consulte les voyants, le prophète qui ont l'ainsi dit l'Éternel, oyo bazwi genou na bango batie na se, oyo bazolandela oyo Nzambe azoloba, bazokwana na ainsi parle l'Éternel. Ndima napesi yoka orientation wana. Banda kobenga kandi ozolandanga sikoyo, loba: prophète, naolanda sikoyo, naobenga yo. Banda kobenga, envoie le message. Numéro na nga eza sur WhatsApp, c'est enregistré sur WhatsApp. Tu envoies ton sujet. Le prophète, maintenant, je vais consulter ton Dieu. Merci na bango bozota pays mosusu na Schengen. Que Dieu soit loué. Ya wana bi yom tolandi nga sikoyo. C'est 25. Na veillée ya monene. Et quand na veillée wana, nous allons détruire biloko tokoyeba. Donc, commence à consulter maintenant. Yo toi musika, tu peux prendre rendez-vous okoya na Paris, tokoyamba yo. Pays nyonso oza, bisika ozali, tu prends rendez-vous. Oza sur place, banda kobenga, zwa kaka rendez-vous na yo sikoyo. Loba: prophète, je m'enregistre pour ce mercredi. Tu m'envoies ton nom, tu m'envoies ton sujet, directement enregistré. Que mon Dieu vous bénisse. C'était votre frère, Père Konde Israël. Amen. Merci.